Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bayala baza ba se ou bango faut doser théâtre faut akitisa bato. Bien. Donc ofinga tout le monde. Ofingi oyo, si ofingi oyo, si ofingi oyo, si ofingi oyo, si ofingi oyo. Mais comment to gérer ngo ndeni? Mais comment bino boko? Mais yebisa biso. Bambwa na bino te, abi Belva kanga bambwa na. Akanga bambwa na akanga bambwa na tongo pokwa. Akanga bambwa na bino, tala bambwa na bino. Eza banani? Parce que biso tosaka ba défense pour la Belvite. Biso bambwa. Mbwa. Nga to pitbull. Un bon pitbull yo osaka na te. So Dodo affrontaki nga. Mm. C'est que ya mobali amonaki ke nga na mwasi eza mobali tobota mwana, tobota mwana, tobota mwana. Nga na likambo te. Nayebi ke abota Dodo so. Nayebi te, nayebi te. À 98% fini ya théâtre abeta tolo abi ngai na beti tolo. Naleka na théâtre nga kutu ba buzoba nani akotombola mosapi ngai mutu naza. Yana. Nani? Yana. Ah ah Oh. oh. Po bokoka te. N'importe quoi le bokoka te. N'importe. Comme na famille liboto, ngona famille liboto bato na bilika ndeti biloko. Tosolaka bien, tozalaka bien, moko te, toyeli eloko moko te. Nga naza na mobali, ozo mwasi na koya na yo, wana vie na yo, nga naza na vie na nga, mais tala, oleki na émission bando critique ayi mutu. Oh, pour théâtre échanger, eza eloko ya mokie. Ezaka entre les deux personnes basali. Baboma nanu moto, bango mibale. Asila na Bellevue? Oui. C'est que Bellevue asepeli na asepeli na réaction d'Ati te. Oui, akamwe. Akamwe bi ah moto mosusu na ye te. Na ye pe. Ah Nzambe. Bouh. Ah, mais moi na réclamé ka ba droit na ye. Eza problème te. Mais nga na biso que non. Gloire à Dieu, Nzambe a épargné tanga gangi ndenge wana ba orphelin ba gangi basi bazalaki. Wana opona motu te, apona motu alingi ntango bénéfice ko azalaki nde ba comédie bazalaki mpenza na bisengo. Ah. Nazoyebisa yo te, natangi kombo motu te, natangi kombo ya motu te, natangi kombo ya Bellevue. Très bien. Ntango Bellevue azalaki mingi kole seri na mare, ba comédie nyonso ya théâtre bayebi yango ba se retrouva. Lelo ba se retrouver sous te. Parce que aza kolobela bango. Kosengela bango. Lelo azali ba comédie ba se retrouver sous te. Non, lokola sikoyo Bellevue aza sous kole mpenza mama te papa nde ezalaki liboso. Yo mate ba comédie bakenda so epai te. Bakenda so ba GLM. Bellevue baza moto oyo bozo bokomprenaka ye bien mingi te. Ah bon? Eh, tala soki boyebi nde Bellevue apekisaka biso meme émission ndima te. Je te dis. Na biso histoire frère. Peut-être ezalaka na Bellevue abebisi théâtre. Omoni te eza Est-ce que yo une fois te okenda bureau après émission ke bureau bapesa mbongo? Mbongo nini? Nga asalaka Bellevue te. Nga na travers ya Bellevue te apesaka mbongo nini? Oh, toyoka na bureau bazwi bakoti kaka bazwi mbongo apesi yo osali. Kofinga wana ya fingi. Oui, nga nazongisi nga ba soki ofingi nga nakozongisela yo mpo na bebe te na mwa moke te. Très bien. Mais ne croyez pas que soki tokutani na Thérèse ya Bunda bakina mokola komona ataka nga na nzoto. Na bokutana na tournage te? Tokutana biso. Ata abitungisa te tokutana biso. Mais nasala nini? Nazala na bando na bete mbata. Nakosala yango te. Nakosala yango te ngai nakosala. Mais je pense na bato bato na ye mpe esi balobelaka ye mpe te. Très bien. Ba pire ye baali ti, ba pire ya ne baali ti. Ntango ozofinga ozofinga ofinga tosala. Oto répondre yo ti. Oza na problème ya Bellevue, mais problème yango oza na Bellevue, bato ya mokili baza na posa bayeba eza nini. Ofingi nga na fingi yo. Mais théâtre ezalaki boye te. Théâtre ezalaki boye te parce que ye aza mokolo, il faut bango bazala ba exemplaire. Bango il faut bazala ba genre moko boye. Tota micro afinga moko pe te, afingi ba Marie Jeanne, afingi bato ebele ebele. Alabi boche les pièges. Voilà biloko ndenge wana. Eza kitoko te. Ye aza mutu moko oyo aza exemplaire. Ozo comprendre? Très bien. Te, soki omoni Theresia, ah, c'est que na Theresia alingi ateya ba comédie eloko moko boye. Soki omoni mama Top, tala mama Top ndenge azalaka. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa. Sur Avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya Banaki bana mokili mobimba, yo moto olukaka place ya kopema mpo ozwa repos na yo kitoko, tala place ya kopema yango oyo, chez Vicky Lodge Appartement. Awa okoya kaka na bilamba na yo ndenge kaka ozalaka, nyonso okokuta yango awa. Bazali na ba appartement oyo ezali na 3 chambres, salon, cuisine, douche ya kitoko, mpe bazali na ba appartement mosusu ya 2 chambres, salon, cuisine, service ekuba. Awa soki okoti chez Vicky Lodge Appartement, okokuta ba mbetu ya kitoko nyekese nyekese, tala kaka ndenge ezali na ba design na ya deux fois te. Ebongo kote ya ba salon VIP eye biso e pe salle à manger, ba split ya mobimba, c'est-à-dire que awa penza ovandi lokola na pole nord po malili ya kosakana te. Kote ya mayi, lala pongi ya ba bebe po mayi awa ekendaka te. Ebongo kote ya courant, zala penza na pongi, bazali na mobange na groupe electrogène oyo soki kaka courant ekeyi pan, courant eye pum, mbala moko groupe epeli, oza mobimba, okosentir yango kutu te. Okanisi esuki bongo? Tin tin tin! Awa chez Vicky Lodge Appartement bazali pe lisusu na boîte de nuit ya kitoko. Adresse ezwami na avenue Lifuta numero 4, quartier Lagos, arret Mosquee Reference Plaza na commune ya Nsele. To pe okoki kobenga bango na ba numero ya telephone oyo. Awa chez Vicky Lodge Appartement nionso ezali ya pio. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes ya Congo Liziba Télévision, bozaka belé partout dans le monde. Ya kolanda ba émission na biso vraiment plus de 100 000 abonnés à Congo Liziba, boza toujours wana, tozalaki na bino 2023 ensemble, tokoti na bino 2024 ensemble. Merci à toute mon équipe technique, namoni Benjamin Konda, Jonathan Tario, Tony Sengde, Bambote Belé Sukoza. Merci na bino nyonso bolinganga Diego Limignon, pe na bino mingi, surtout na ba commentaires na bino, surtout na ba appel na bino, ba remarques, suggestions, et puis et ça a vraiment plaisir à trop. Lelo tozana ye, motama kambu, balobi ya tutaka vraiment lelo beka koloba. Il va parler, ba insulte ekomi koleka. Recevoir vraiment kati émission parce qu'il y a mozindo, on dit tout haut ce que les gens disent tout bas. C'est une première na yamba na kati 2024, papa Ibutu. Vraiment, c'est vraiment un réel plaisir. Ça fait un moment na yamba qui est sauté, moi ba tournage, moi belé belé de lelo alobi que non aosa biso sous plaisir trop sola makambo ebele par rapport ya oyo ezoleka na kati ya internet. Merci na mama Jackie de Colonne Capote Mère, pourquoi pas événement eza kaka moko et pas mama Dali de Colonne, femme d'or na kati ya Allemagne wana le 9 mars, ba mama nyonso boza na Belgique, boza na France, boza partout dans le monde, événement eza kaka moko Dali de Colonne na kati ya Cologne wana le 9 mars. Merci na bino nyonso bolingaka nga, pourquoi pas Koka Fils, grand prêtre Koka Fils, babote ebele, grâce Basaoula, le bisou à toi, pourquoi pas un grand merci na Amédée Massoudi Rams, babote ebele sikozali, Marshal Souve USA, c'est l'Amérique, et les Congolais dans le restaurant na kati ya États-Unis wana, Yolo ezo na Dallas, babote ebele sikoza. Voilà, soki Benjamin Konda aza même langage na ngai, afongolanga vraiment plateau na ngai. Artiste Papa Ibutu, bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour, bonjour, Kimi Zali. Bonne santé. Ouais, nangola Nzambe ngaza kimia. Aye na nangola chapeau pour une minute. Très bien. Il y a bandeko na biso bazokufa na Goma. Donc Nzambe apesa bango makasi. Très bien. Apesa bana Goma nyonso makasi na biso ba Congolais. Totelema, totelema, totelema po kosisa makambo ya guerre fossile. Très bien. Na bandeko bakufi ebele kuna ka bazala makasi. Ya son âme, bato bakufi en tout cas. Na bino ba artiste pe faut bolasaka ba message. Souci na nga sikoyo yango wana, na lancer message. Biso ba artiste faut telema to banini tokosala po tosunga Goma na ba peuple congolais biso nyonso. Voilà. Voilà, le message est passé parce que batala biso vraiment TV beaucoup batebele partout dans le monde. J'espère que à travers ba konza mboka makambo nyonso na ekosila. Voilà, toujours na biso na kati ya actualité. Kimi ezali ngulu eza na Kongo Nzambe. Na bana oleka susu te parce que beaucoup kosala mabe. Na bino tondo yoka su bien te. A partir près komaki banini. Non, mais on ko bayenga bino na oleka su kuna te. Mais to bato toyebi Nzambe tokitaka toujours motema oyo eza ndako na nga. Tout le monde a eu. Voilà, bienvenue vraiment. Tout ce Belé, belé, bonne année 2024. Écoutez-le bien. Ouais, 2024, kitoko, hein. Ngola Nzambe, écoutez bien, penza te, parce que nako compte yango nako perdre maman. Oh, mais condoléances. Donc voilà. Merci. Et souci eza nanu, nanu elongo penza te. Très bien. Donc, tala mama kufi le 31 décembre. Donc nako kota janvier mbala moko. Vraiment. Donc année kota bien te, mais loko toza bana Nzambe, année ezalaka kitoko. Ozwaki mpe assistance ya bacollègue na yo bacomédien? Oui, bazalaki ebele, bazalaki tellement ebele. Basoutenaki ngai mpe bacomédien basoutenir ngai. Matanga mpenza elekaki bien, elekaki nango bien parce que nyonso ezalaki organisé, malgré ezwaki temps molai, parce que na temps molai wana ezalaki un mois na morgue, parce que omoni papa nde alongolaka mama na mboka, aye na Kinshasa. Ntango bakomi na Kinshasa, papa akufi, afamille ya papa badéclaraki il faut ebembe wana esala nini, ezonga mpe na village. Alors lokola mama atikalaki, basusi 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 bamesalaki trop na mobali na ye, chaque fois azalaki ensemble ntongo, midi, pokwa, akokaki kosupporter choc wana te. Mama mpe ayaki kokufa. Nde siko bafamille mama babi te, mwa discussion ezalaki te, bino ya bino bokundi na mboka awa, bongo ya biso bokundi na Kinshasa, ekosimba te. Ye mpe fo bozwa ye kaka, boyene kaka na village awa. Biso village ya mosika, Mwanda, Mwanda ya mosika. On eta badiscussion wana famille, entre les deux famille mosusu ya bana, tokoki jamais koloba un mot to imposer likolo ya bapapa, likolo ya bamama, esimba te. Surtout to bakongo, totenge basisa badiscussion, basola bien bien bien, tozwa compromis moko ya bien. Et après yango ebona esaki ba un mois to un mois wana, parce que boyokana ezalaki mpena mingi te. Mais après Nzambe asungaki, nyonso elekaki bien. Alongolaki motuka parti ya kuna na village na Mwanda kuna. Mwanda eza mosika, moto ayebi Mwanda aexpliquer bino Mwanda. Ti motuka ekomi na Kinshasa awa, bakomi lelo bazwi daimba bo batourne ke village nde mpe place moko na papa. Ok, voilà. Personnellement, ozodigérer yango bien? Mais oui, normal, eza, c'est la vie, hein. Nzambe ayebi ndenge asala makambo na ye, apesaka bato ya mokili. Donc c'est normal epa azwa bato na ye, parce que nde apesaki biso biso na mokili. So abi azwa motu, eza motu na ye, moto akolongola ngo aza te. Aza te. Voilà, toyebi ke molimo mama ekopema na kimia. Vraiment, encore une fois, c'est condoléance vraiment. Voilà, tosolola na biso papa Ibutu. Lelo, faut qu'on se le dise, théâtre ezangaka makambo te. Théâtre, toujours des problèmes. Na baproblème wana, comme papa Ibutu ecirculaka kaka na kati, balobi bapropos na yo, basortie médiatique na yo eshokaka baninga. Basortie médiatique na yo, otalaka te oyo bouti na mosika. Soki problème botuti bordure, comment bato bajugeaka bongo? Eza mpona vérité na yo to parce que yo tala no relation te? Bon, ngai likambo nalobaka banda kala déjà, naloba likambo banda kala. Ngai eloko bato bayinanga mingi ezalaka mpona loba bavérité. Ozo comprendre? Très bien. Or excuse ya bato mosusu bakosupporter vérité te. Soki olobi vérité, obi mutu mabe. Dans la théâtre, mpo eza nini? Yo, il faut kosalaka makambo. Ata moto wana aza mabe, yo faut olobaka kaka ke aza malamu. Soki moto wana aza malamu, yo faut olobaka kaka ke non, aza mabe. Non, moto ya malamu totiki na malamu, moto mabe toyebimisa mabe na ye. Toka abimisaka bavérité ndenge wana, bato bamona yango ke non, on dirait nayotia désordre. Comme ebimaka, parce que nalobaka ke non te, moto entele, moto aosala mabe, moto nde moto asali mabe, bozo comprendre ke ye moto aotia désordre, parce que opesa bato bamona yango mabe. Or soki tobimisi bavérité wana te, mobe théâtre progresse eza te. Très bien. Mais babi bosoto ya ndako so ebomama na ndako. Bosoto ya ndako so ebomama na ndako mpe trop, ndako ekoma solo. Soki ndako natoni bosoto, bosoto, ndako ekoma solo, bokoka soki ovanda te. Théâtre eke na désordre parce que eza na bato, bato oyo baotia théâtre mpe na désordre bazali. Lelo soki oyebela ngai, ntango neti intel, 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 place babimaka mutu mabe, yango na bo bato baotia désordre na théâtre bazali. Mais babiki ya moto abebisi théâtre eza Belle Vie. Est ce que yo mpe ozwa temps? Omoni sikoyo place, omoni sikoyo place yo bani mabe. Moto alobi yango, collègue na bino oyo tosola mpe makasi, Thérésia, mama na biso Thérésia wana, alobaki yango tu oyo abi moto abomi théâtre eza Belle Vie, parce que Belle Vie aza na bakana mo bato balobelaka ye, apesaka mbongo mpo bafuta bafinga bato. Nayebisa bo eloko moko wa Belle Vie, baza moto oyo bokomprenaka ye bien mingi te. Ah bon? Tala, soki boyebi nde Belle Vie apekisaka biso même émission ondima te. Je te dis, na biso histoire, frère, ozo comprendre? Très bien. Belle Vie, na émission osalaki yanga, obike bato balandi yango mpena makasi, balobaka nga natindi yo. Oh. Nzambe alo kosala bémission bongo te, c'est pas. Parce mère naleki na émission nafingi moto te. Naleki na émission alobi ba vérité na ngai. Soki balobaki na yo moto otindi nga ah. Oso omesana nango ndima kaka. Très bien. Oso omesana nango ozo otindaka no mpe nga te mais balobaka kaka yo. Siko ndima kaka. Ozo comprendre? Ntango Thérèse abaki na Bellevue abebisi théâtre. Omoni te eza Est-ce que yo une fois te okenda bureau après émission ke bureau bapesa mbongo? Mbongo nini? Nga asalaka Bellevue te. Nga na travers ya Bellevue te apesaka mbongo nini? Oh, toyoka na bureau bazwi bakoti kaka bazwi mbongo apesi yo osali osali eloko te oyeka bapesi yo mbongo. Il faut kalokota mbongo yango euta likolo ekoyaka to ndeni. E bayebi bino bofingaki bato yango apesa. Nga na finga nani oyo nga na finga nga soko finga bango clair nga soko finga nga nakoya na fingi yo nabomba yango te. Voilà, obomba yango te. Amoko soko soko fingi Bellevue. Nakoya kofinga yango te. Très bien. Nakoya biso ozofinga Bellevue asali yo nini? Ozo comprendre? Natuna ye na Bellevue asali yo abi ibutu afingi nga. Toyoka ba audio po tosolola bien. Naza na problème na Bellevue. Bellevue yango kasi tolinga toyeba mpe Bellevue yango asali yo nini? Kofinga wana ya fingi. Oui, nga nazongisi nga bayi soki ofingi nga nakozongisela yo mpo na bebe te na mwa moke te. Très bien. Mais ne croyez pas que soki tokutani na Thérèse Abunda bakina mokola komona ataka nga na nzoto. Na bokutani na tournage te? Tokutana biso. Ata abitungisa bato tokutana biso. Mais nasala nini? Nazala na bando na bete mbata nakosala yango te. Nakosala yango te ngai nakosala te. So aye boye na kimi na ngai boye, so akimi aye boye nazongi boye, so aye boye nazongi na ngai boye, se ti ya kolemba atiki alobi alobi atiki. Nakozongisela ye nakobete mbata te nakosimbe ata mokolo. Obanga ye? Te nakobanga ye te. Mais ah tokende epai tozongi epai. Na kibomoto mpe ya kibomoto ya motu boye. Ya Thérèse Atembo na beti Thérèse mbata ya litambo. Ata yo. Et ye nde moto alobi so amoni na tournage. Eh, ye problème eza. Aoyali envers yo. D'accord, non zela ya envers nga. Mais nga akobete te nakozongisa. Nakosala yango même pas. Nakosala yango te. Bozala deja na problème une fois. Problème eza te, problème eza kaka ke non, toloba vérité. Omoni ntango ya toloba ntango ozofinga Bellevue. Bellevue baza na bato bato na ye mpe esi balobelaka ye mpe. Très bien. Bapire ye baali ti, bapire ya ne baali ti. Ntango ozofinga ozofinga ofinga tosala. Otorépondre yo ti. Oza na problème ya Bellevue, mais problème yango oza na Bellevue, bato ya mokili baza na mposa bayeba eza nini, toyeba mokili toyeba. Koki jamais koto ntango yo oza na problème ya Bellevue, loba yango mokili momesana, neyoka yo te Bellevue asalanga boye, asalanga boye, asalanga boye, yango naza na problème nalingaka ye te. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Yo komi kofinga tout le monde, ofingi awa, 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 mais non. Et surtout la fingi nde mingi yo. Eh, kasi yango nga pe na lokola PD, imbécile, bona. Eza problème te, yango pe nafingaki ye. Depo fingaki ye? Eh, nafingaki ye. Luka moko bona ngo, nga pe nafingaki ye. Ekaka so finga na finga na tiko te. Mais yo mwa mobali. Te mwa mobali ta, tika biloko pamba pamba. Mwa mobali, mwa mobali faut pamba wana. Digérer. Yango ko ko finga moto. Na digérer bwana. Ofingi nga na fingi yo. Mais théâtre ezalaki boye te. Théâtre ezalaki boye te parce que ye aza mokolo, il faut bango bazala ba exemplaire. Bango il faut bazala ba genre moko boye. Tota miko afinga moko pe te, afingi ba Marie-Jeanne, afingi bato ebele ebele. Alabi botie les pièges. Voilà biloko ndenge wana. Eza kitoko te. Ye aza mutu moko boye ofaza exemplaire. Ozo comprendre? Très bien. Ke soki omoni Theresia, ah c'est que na Theresia alingi ateya ba comédien eloko moko boye. Soki omoni mama Top, tala mama Top ndenge azalaka. Make mpe azoka mpe ba insulte. Ozo comprendre? Mais omoni agera yango na ba ndenge moko boye. Agera yango na ba ndenge, muna mutala ndenge na ye azwa ayambaka likambo. Mosusu oyo oyambisi ye likambo, adose na ye patie na se, c'est fini. Moto mosusu oyo oyebisi ye likambo, ofingi afingi azongiseli ye. Afingaki bongo mpe otala makambo mosusu oya après. Mais comment yo okoleka na TV olobaki oyebi mibali ne nyonso oyo babima na ye, tandis que ye ayebaki na émission abaki apesi défi moto akotanga kombo mobali na ye akoyela Bellevue ba mibali oyo basakana na ye na yango sikoyo biso tozela ayela Bellevue ba mibali na ye oyo nyonso babima na Bellevue. Soki ayela mibali nyonso babima na Bellevue, abeti lisolo nyonso Bellevue nyonso Bellevue asala, Bellevue abima na oyo, Bellevue abima na oyo, Bellevue abima na oyo, abima na oyo. Nde c'est par là nde biso toya kobanda ye ke bon ya yo mpe yango. Mpo oyaki deja na moko. Nani? Obeja otangaki mwa likosolo ya chapelet. Nayoki mamango ya chapelet. Ye chapelet comment ezalaka nani? Comment ezalaka nani? Ah, théâtre. Za Glodit. Oh, nakomi nde yamba, nakomi nde aweli yango mama, aweli yango nini? Oh. Bibi Nombre ya chapelet bana théâtre, yobi nombre yoyela kamwe babatalisika video nga o oh. Oyambi yango ndeni obi nombre ya chapelet bana théâtre. Mais yo olobi yango, olobi ke non, ma Thérésia. Komone Glodi Chapelet oyo amonaki émission, komone Glodi Chapelet, eza Glodi Chapelet. Motu to ayebi ke komone Glodi Chapelet, nga na abi Chapelet siko ye neni ye Chapelet ake ya bango bamoko aleki na plateau o Ibutu ebalobi biloko moko boye soki abi nini. Ah! Yoki eloba ke azwi te na théâtre. Nalobi na yo boye, nabi na chapelet oh, soki ayambi po wani libu nakutaki na libu nakutaki na chapelet yango abi afi nataki ataki émission moko pantinga mabe. Ah, petit na chapelet ezala calme. Aswanyaki te, ye te. Mosusu. Chapelet oyina ye te, ye komona Glodi, komona Glodi Chapelet, ye komi ayambi likambo moko eza mamu na ye te. Guerre eza guerre ya guerre ya likolo. Komona Glodi Chapelet wana na plateau na ye wana ti so o nalobi na chapelet mosusu soki na chapelet oyo, ah, vie alaki émission na yo avio panzinga mabe, nga te na panzo na te na panzo deuxième fois. So na kama émission moko wana ta chapelet oyo oyo ya Glodi aleki so na émission. Ayambi yango. Ndenge moni ayambi yango, so ayambi yango bwani nabi na chapelet théâtre. Yo komona Glodi, komona Glodi Chapelet sikoyo nabi na chapelet, yo komona Glodi oyo oleka émission ndenge wakino te, nde eza boye. Moto alobi na ngai asenga mpena nde na réalité mpe ya kibomoto mpena boye, na ndenge ya logique mpena boye, ese moto aka chapelet akobakisanga. Aza mobali. Papa, bon, mokolo mpe bakosela yango makambo te, mokolo bakosa mokolo makambo te. Un jour tomonaka, un jour tokokutanaka kaka. Mais na théâtre oyo ngai nayebi théâtre, ngai nayebi théâtre même yana nde azoloba bongo. Te, yana na ye aza na kanda, yana mpenza aza na kanda. Eza problème. So omoni na mosika, faut dévier. Yana mpenza siki ya mabe. Yo wana biso eloko moko moninga na biso azoloba alabi moto oyo ngai ya na se topota na ye na makambo ya mosala po alingi Bellevue te, alingi Bellevue te. Mais soki aye kosimba ngai na nzoto ndeti ngai nakosimbi te, moninga nakana bator te, nakoka te. Nazwa loboko na ngai to nabeta, nakoka kosala yango nde te, ngai nakoka te. Na nakoka te. Eza et puis natali, oui, topota na biso na biso par rapport mosala kela bato simbeli na nzoto nde nakosala yango te. Mais en tant que sœur, pourquoi ofingi ye? Nalobi na yo bongo mpona nini? Natoloba eloko moko awa. Ntango ose obengi ngo, oloba nga bandiki bien, bonjour Ibutu, papapapapapapapa, na maloba soki alobaki na ngai ya kitoko te na suka nape mutu ndenge na ah yana ntango mosusu nasalaki mo erreur moko boye, waseya limbisanga, eza erreur ntango mosusu nasalaki ba vitesse kaka elekaki, limbisanga. Mais yo fingi nga mbala moko, fingi nga ba n'importe quoi, nakotiko te, nakotiko te. Donc finga, nakofinga yo mpo totala makambo mosusu nsima. Mais soki akelaki na ngai butu boye boye, alobi na ngai, alobi na ngai oyo esengelaki aloba na nga na mpe moto ah yana olimbisa nga moto alobaki mabe oyo sepesaki to asere nanga totia na se tata lokola nga boye, yo banofinga nga mwana mwasi, banofinga nga alinga natiki yo, nakotiko te, nakotiko te, nakofinga yo ndenge ofingi nga, parce que yo mpe banofinga nga yango nafingaki ye ndenge afingi nga. Donc c'est un peu ça. Ye abi aza na guerre na Bellevue, comment ekokota guerre wana ya fini? Soki aza na guerre na Bellevue, il faut ayebisa nga ke no Ibutu, nalandi eloko moko boye, yo olobi na nga boye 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 boye, explique nga pourquoi olobi ndenge wana, parce que aza na guerre na Bellevue. Ibutu, explique nga pourquoi yo olobi na ngai boye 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 boye. Mais ntango bango yo olobi, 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 olobi na voice na yo, aloba nofinga nga, alinga fai nazwa ye na mimi na bondele boye, jamais, jamais. Babiloko mosusu tomona, tala biloko mosusu tomona yango lokola bafanti kaka boye te. Bayala baza baseye oyo bango faut badose théâtre, faut bakitisa bato. Ntango ozofinga tout le monde, ofingi oyo, sili ofingi oyo, sili ofingi oyo, sili ofingi oyo, sili ofingi oyo, mais comment tokogérer yango ndeni? Mais comment bino boko yebisa biso? Bambwa na bino te, abi akanga bambwa na akanga bambwa na akanga bambwa na tongo pokwa. Akanga bambwa na bino, tala bambwa na bino eza banani? Parce que biso tosalaka badéfense mpona Bellevue. Biso bambwa nga to pitbull. Un bon pitbull ya kosakana te. So ye nakangi nakangi ya lokolo otiko te. Un vrai pitbull. Mais bon mosali vie privée na ye, bofali bana na ye, batala ba émission bo. Tango mutu bena bi eh. Nga kofinga te aleka melo finga bana na ye. Nga kosala. Te ali bambwa na ye. Eh nga kosala ngo te aleka melo finga bana ye ana na fingi te nga kosala ngo te. Nga problème eza na nini ayeba ko ko respecter bato. Likambo nini yango mpe Bellevue asala oyebanaka te, mais alobaka mpe te soki Bellevue asalanga boye, asalanga boye, asalanga boye, asalanga boye, comme ça te bato mokili mobebaka no te Bellevue asala mabe. Tala guerre na mboka, tala guerre na mboka, tozala concentré bama mboka nanu te banini tokosala mpona Goma. Mais nabi epa Ibutu toloba no likambo, qu'est-ce qui manque? Bellevue apekisa ba journaliste oyo bafingaka baana, apekisa bango ta na video ki ba journaliste oyo bafingaka ba. Yobi combien de journaliste oyo baofinga nga? Tofinga, batofinga nga solobia, bafingi nga, bafinga, balobi n'importe quoi. Mama na yo kutu boye oyenda kosenga sila mbongo, mama na apoli, oyebisaki, oyebisi ye apesa 300 $, mama na yo apoli na morgue. Mais je te jure, bato bafingi nga ndenge wana. Ngai ambo soki mpe ya solo nasengaki sila mbongo mpo na matanga, où est le mal? Tokende pena, tozonga siko, tota pena makambo na tout droit. Soki nabisi sila alo sila akufi na koka te boye, où est le mal? Bato baliaka na sila, bamelaka na sila te, bamelaka na sila, baliaka na sila nde oa sûr que sila na confiance na bango koleka motema na ye moko. Lelo ezangi un jour bakotrahir sila te. Bato baliaka na, nayebi so vérité, nayebi so vérité, bato baliaka na Bellevue, est ce oza sila motema na se ya motema Bellevue aza na confiance bango koleka ye moko? Lelo elasiki bango un jour bakotrahir Bellevue te. Ozo comprendre? Soki nasekaki sila, soki ezalaki nasekaki mpe sila mbongo ya solo, où est le mal? Tosala guerre moza nango ya loyal na théâtre, baguerre yango badébordement mpe ekoma kota na ndenge moko ya mabe. Mpe soki nasalaki yango epasi, nasekaki mbongo, où est le mal? Aza motu basengaka ye te. Sila aza bongo, sila asengaka te, wa sûr que ta sila eteloko moko mpa motu asengaka te. Soki nasengaki ya solo, mabe eza te. Nga lokola normal, oyo normal nde nakosenga, nakosenga mpe peshaka, nakosenga dina na la douce, nakosenga mama top, nakosenga leya ndaya obi te. Echoquer nga te parce que nakomona yango grave te. Très bien. Eza grave so grave que non, asengaki kutu sila moko. Oh, soki nasengaki mpe sila, soki ezalaki ya solo nasengaki sila moko, où est le mal? Eza mabe? Nabela kutu asila tinelanga mbongo. Oh. Je te dis, nabela awa, sila tinelanga mbongo. Bango kutu bato kutu tosekaka ta toliaka na bango, batinda yango. Babi oloba bolamu asila te. Te, nakoloba bolamu nabi bolamu asila ntango alondima ye boye, nako asala panga ya bolamu te, eza reconnaissance te. Bato mosusu ota mosusu sila aida bango kutu basi bandima sila ntango mosusu na télévision, basi bapesi ata merci. Nga quand même naloba yango parce que asala yango epala nga, nakoboya yango te, nakowanga nango te. Bato mosusu ota mosusu befi tosila bamonaka no bato baza na confiance na bango nde baoyo yanga nde bango oyo eza lokuta. Basecret mosusu ebima, bavoice mosusu ebimaka, ebima mpo anita mosusu bato mpe baza kaka pembeni na bango. Babiso tobimisaka nde bavérité oyo bayinaka biso, bavérité na biso nde bato bayinaka biso. Ozo comprendre? Sila to Bellevue, bato baliaka na bamelaka na bango, babilo mosusu oyebango ndeni, bavoice mosusu ebimaka ndeni, likambo osala na kuzu eyebanaka ndeni, ka bato wana ti omoni bango. Soki lelo oyo to nakuta na sila boye, soki nasengaki to nakosengaka, nayebi te, entre guillemets, nga nakomona ngo normal. Soki lelo oyo yo Sankara de kuta ango akomisa na baFerre e na baFally, na andimaka moni na vie totiaka balimite te. Toka neti ngai oyo Bellevue azaka ya nga nde nasuki point. Ngai sila kutu moto apusana mpa sila mekami te. Yo journaliste ozofinga na bamama bato, ozofinga na batata bato, na bana ya bato, na bavie ya bato, ozo balobi na yo te. Mais totuna mpe likambo, biso bato mpe bazoposer des questions: comment ndeko na yo, grande sœur na yo ya théâtre, nde olobi ti oloba ngo, atindeli yo voice kike so afingaki yo? Mais pourquoi kopanza yango na toile? Mpona obimisi kaka mabe to mpona obebisa kaka personnalité na ye kafingaki yo? Omoni mpo anini? Po afinga ye to ndeni? Omoni mpo anini? Omoni bitumba ebundama mpo bandeko na biso kuna na Goma, na mboka na biso kuna, mpasi bitumba ezobundama, obike na bainnocent bazokufa, na bainnocent bakokufa. Mais base ya bato bazali oyo bayebi ntanso basolution ya guerre yango bazali mpe, mais bainnocent bazokufa, bana bazokufa. Ozo comprendre? Ça veut dire quoi? Ntango guerre ezalaka Ezalaka ezwi ezwi. Ntango yo bandi ya kofinga ngai parce que naza kokote na famille libota te mpona na bando bondelo soki tokende malembe te, donc fo nazongisa après totambaka mosusu après. Ozo comprendre? Nayebi soki abi oui maki nazongiselaki ye, mais ata ye akanga na nzoto, kosimba te na nzoto te, nakosanga. Pourquoi? Limite eyali, mais ntango afingi ngai, nazongiselaki ye parce que tozosango na telefone, mais nasala boye ata yo moko. Est-ce que c'est vrai, ça s'est dit qu'il y a eu la vérité na ye, pas ba journaliste internet? Ndeti vérité ndeti ya nini? Ya abotana Dudu. Dudu ya Dudu soki. Mais soki voice eza batie ti nga nayebi yango te. Soki voice ezali ke no abotana Dudu supu, nga nalobi yango, batie voice. Soki odelaki otinga voice sikoyo na limite nabi ate ata nalobaki yango mpena mpena voix na nga, donc soki nga nayebi bango te. Biloko mosusu eza voice te, mais en face boye moto olobi. Mais en face yango nini? Preuve eza biluku soki tokutani lelo, tokamola ngai naye, tokutani nde nini mpe aboni? Eza yango le passé, peut-être oyebaki na yo, oyeba makambo. Te, ngai nawanga na likambo te, ngai nawanga na likambo te. Oyebi ke abotana Dudu Supu? Nayebi te. Na bango ndima na bango ndeti na yo oyebisanga sikoyo, yo olingo ondibisanga likambo oyo ngai nayebi te. Mais ezolobaka ye yo mutu. Mais nga mutu nalobi yango ndenge nini? Yo olingo ondibisanga likambo oyo ngai nayebi te, mpo na kobanga eloko te. Soki ayaki bongo, naloba bongo, moto akendanga, moto akomatisanga likolo te, moto akitanga na si aza te. Soki ayaki bongo, oui, nalobaki yango, nabetela nani lisolo mpo ngai nalobaki yango boye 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 boye. Sikoyo nalobi yango te, aza na plateau, nandima kaka nga nalobi yango. Non, ondimisaka makasi te. Soki ngai nabeto, oui, eza nga, mais loko eza nga te, ya nga te. Yo moto olobisi yango te. Nayebi mama te, naza informé mpa na yo. Ah oui. Mais Sarah azofinga ye ntongo pokwa. Sarah azalaka famille libota. Omoni mabe na bino? Programme eza nini? Kozala famille libota na kozala ibutu ya deux choses différentes. Ibutu aza ibutu, famille libota ya famille libota. Et po babi ye moto obimisi bavoice, ye moto obimisi vérité wana. Nalobi na yo boye, nayebi te na bamonoko nini susu pesaka na molangi lango. Nalobi na yo boye, soki ezalaki nga ngai, soki no nga motu nalobi yango, naza clair na bande mpo na cinquième fois, soki 10e fois, nayebi te, eza ngai te oyo elobami awa. Ngai nayebi yango te, baliboso naza informé epa na yo. Soki ayi ngai nalobaki yango to voice moko boye, nayeba oui, nayebi place moko tozali boye, ngai nalobaki yango parce que na preuve yango eza boye, eza boye, eza boye. Mais sikoyo pourquoi le moment ka makambo ebima, kobimisa ba ex, kobimisaki abimanaki ngai na bima na boye? Est ce que eza mabe? Même kutu Belgique bande bazoloba wana abima boye, so atie mibali na ye boye, est ce que eza mabe? Eza le passé ya mutu. Basakana na théâtre. Eza problème te, eza le passé ya mutu. Mutu nyonso na le passé na ye. So basakana na Belgique bongo, bango basala bango nini? Soki basakana na Belgique bongo, bango basala bango nini? Na bana mike bazobimabima na bango, bana mike bazobimabima na bango, bazobimabima na bango ti na batournage, bazobimabima na bango. Vérité, soki basakana na Bellevue bongo, bango na théâtre nani mosantu akotombola mosala bi ngai na longwe nani? Ye boza nango te, yango bokobimisa yango. Pas tout le monde na théâtre, mais à 98, bonga na biso vrai, à 98, fini ya théâtre abeta tolo abi ngai nabeti tolo, naleka na théâtre, nga kutu babuzoba nani akotombola mosala ngai mutu naza nani? Yana. Ah! Oh. Oh. Po bokoka te. N'importe quoi, loboko poto, n'importe quoi. Lobi na yo, hein? Nani na théâtre, mwana mwasi nini ata okumisa o nga kutu ya biso boye, o nga kutu nani yango akotelema? Soki na groupe salongo basalaka yango bongo, bato basi, soki groupe salongo basalaka yango bongo, bino bongo bino baoyo baoyo oyo bampuka pa ya lobi lobi awa. Ayo pembe. Mutu aza te, fille moko te ya théâtre abetelanga to abi ngai nde na danger, ngai na boye, ngai te a te. Ntango ozotanga boye, olasa Belvi mosapi boye, moto oyo ezozongela bino, Belvi oyo abimaka oyo esala boye biso ibuto tona ba vérité mosusu alobeta ngo moto na biso. Ntango totourne biso seri wana, ezalaki bamajor bisadidi, bamajor bisadidi banyangala kaka ozofongola monoko. Lelo oyo bazalaki lokola bantaba bakangi singa na kingo, bazobenda, bazobenga yango kombo ezalaki nini? Ayaki nini? Ah, tala komongo ekimi ngai, ekima te, pardon ya kombo ezalaki nini? Tolobi yango nini? Otaka yako baopesa yango na mosika, ma ezokoma te. Abattoir. Abattoir, esika babomaka. Nayebisi yo, baletala balobaka ntango toleka na émission, bazalaka mpe na mwa. Mwa lolenso, mwa nkele moko, mwa respect na bato mpo bafi ya théâtre ebele na yebi ebele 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 ebele. Po baotia monoko lelo oyo. Nafandi ya moto mosusu alobaki batiki ba video moko awa. Nani so afingi ngai nani nani ko afi yango nani? Euh oyo abo marché nani? Sala théâtre. Nakota téléphone. Sala théâtre. Nakota téléphone. Ouais, quand même te. Déjà seconde. Hein? Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala biso vraiment partout dans le monde, événement ezalaka moko le 9 mars 2024 na kati wana na Allemagne wana pa Mama Dali de Cologne, Mama Dali de Cologne organisé une journée des femmes d'or bazala wana vraiment ba se retrouver vraiment ebele ebele wana oza na Belgique, oza na Angleterre, oza partout euh, bo contacter vraiment numéro na ngai na opesa bino makambo tout oyo eza na mama Jackie de Cologne bambote ebele sikoyo oza voilà, nous sommes bon. de retour. Voilà. Nazi komona tala na téléphone. Nana Amelia. Nana Amelia. Nana Amelia. Ah. ah. Na sepela makambo osala te. Nana Amelia alobi na ngai alobi na ngai etali alobi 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 alobi. Omoni soki makambo ebandaka. Tosolaka bien. Tozalaka bien Nana Amelia. Ah bon toseki tosoli bien tosolaka très bien na ye. Soki bo marché na toke tournage na tozosola na Amelia. Ya Jean Pierre, Jean tosolaka très bien. Total. A débordé là. Oui na plateau. Oui alobi na nga n'importe quoi. Nana Amelia. Oza makambo na ye? Eh ezali. Eh kitoko makasi. Amelia. Makolo bango te. Ah mobali nde moko boye. Oyo bakomefi na yo. Totika. Totika mais nayebisi kaka ke non. Nana mela tosolaka bien. Nana problème na yo te. Navandi omona bando chrétien na ba émission komona nga ozoloba batide nga ba vidéo nasali yo nini? Omona famille libota omona famille libota bato na bilita ndeti biloko tosolaka bien tozalaka bien moko te toyeli eloko moko te nga naza na mobali oza na mwasi na koya na yo wana vie na yo nga naza na vie na nga mais tala oleki na émission bando chrétien kaka ye mutu bon napema nanu lelo nalobi naso na kozongela bino. Mais on dirait euh, lelo bayeba sous valeur papa Ibutu te, ça dit à quoi? Non, valeur ezali. Problème eza nini? Problème eza ke bato na ba comédien balingi basala mabe batika bango. Ozo comprendre? Bato balingi basala mabe batika bango na mabe wana continuer ndenge wana. Oh, pour théâtre changer, eza eloko ya mokie. Ezaka entre les deux personnes basala nini? Baboma nanu moto bango mibale. Basila na Bellevue? Oui, c'est dit. Bango mibale soki bavandi ke babomi bali toboma moto oyo soki bon. Ba mikolo pe ya théâtre ba mitema mabe. So vérité ba mitema mabe. Ata mutu moko te. Ke bakofanda pena babi te tovanda pena tobengisa nao bana oyo mpenza donc tobengisa bana ekosimba te comment ekosimba te comment parce que nde toza français boye en quelque sorte ezalaka bien te ya kopotana kobomana en quelque sorte eza bien te. Yango nde te etomboli mpe théâtre lelo etomboli théâtre te ezobebisa bandeko nyonso mingi baya libanda babenga biso ba telefone basepela ba comportement na te. Kofinga eleki trop. Et surtout bino ba chroniqueur, bino nde boyoko pelisa so moto na kati ya makambo oyo, boyoko bimisa biloko moko ebatama, boyoko bozotia moto koto, botie moto koto, eza bino surtout yo. Oh na leketchou. Botia ba désordre trop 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 na kati ye. Donc botia kisongi ba kisongi songi moko, otali boye. Ba Tant expliquer makambo na plateau mais ozo insister kaka toujours. Donc oluka moto moko epela kaka. Eh, mais biso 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 akotaka. Ozo comprendre? Ozoka moto moko ebima kaka. Neti ba audio, biso toyebi ba audio te, ba audio circule na internet, nde bafingi yo imbécile, nde bafingi yo PD, biso toyebaki yango te. Toyeba yango sikoyo. PD. Ibutu. Komi lokola PD na kati ya basi. Na kati ya basi te. Ya bwana ntango mamakala. Kozala kati ya basi ya problème te. Gouvernement kutu basi baza mibali bayani. Tosangisa sangisa na biso ekipaka bango te. Ozwa mbongo po ofinga bango. Eloko te, nga mafuta nga mbongo te. Nga asalaka kuna te. Bafuta nga mbongo ndeni. Nga asalaka kuna te. Moto afuta mbongo eza moto asalaka. Nga asalaka kuna te. Biso loba nde ba vérité, botika vie ya Bellevue calme. Botika vie ya Bellevue kimia. Bellevue aza likama motu te alingi. Bellevue afinga, afinga asali kaka émission afingi motu. Sala bakoma motu. Mais pourquoi kaka kotaki, kotake, kotakine loba ta Michou Kenzo. Loba ta Michou Kenzo, pourquoi kaka kotakine? Voilà, dernière question. Bolingo tika kimia te, botika vie ya Bellevue. Dernière question. Asala vie na ye, tali na raté liwa, raté maladie, raté liwa. Oh, tika bo. Tant Bellevue azui agangi ba lakisa vidéo atali, atali agangi pou, ba téléphone na se papa, soki mutu asali crise. Vidéo yana. Non, vidéo ya nani ya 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 ya. Dati. Voilà, et ça là motema passe donc mutu akomo toka. Tournage ekatana. Oh. Mais je te dis, so moto ndenge so akweyaki akweyi boke boye oyo te ba oyo esili Bellevue ake ah wana bitumba biso na bino motu Bellevue asepeli na réaction ya Dati te. Oui, akamwe akamwe bi ah moto mosusu na ye te na ye mpe ah nzambe bu. Ah, mais mwana réclamer ka ba droit na ye. Eza problème te mais ngai nayebi soki ake non. Gloire à Dieu, Nzambe a épargné, tanga gangi ndenge wana, ba orphelin ba gangi basi bazalaki. Ba orphelin ba gangi, ba veuve ba gangi, ba bato nyonso ba bakufela ba bakufela ba ba parents na bango ba gangi ba orphelin babi Nzambe kotika ye te simba Bellevue. Surtout na ba vérité ba obimisa ke awelela mobali na na Suzy esali bien te. Te eza lokuta, kanda biloko wana te. Ah. Kanda biloko wana te, totikala koyoka yango te, ezala te. Te, totikala koyoka yango te, ezali jalousie. Omoni Bellevue, omoni Bellevue, Bellevue ezali jalousie, bato ba donc ko jalouser ye po batala mwana oyo tozo freiner ye. Na butu pe na moi tozo kokanga ba nzela nyonso, mwana oyo tozo to freiner vie na ye, omoni ka ye wana ke po ba omoni ka ye wana ke po ba mama veuve. Omoni ke bo asaka mutu moko kosunga bato, moke azwaka. Asali tout bakoti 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 bakoti. Bellevue alanda nini akopia nde mama Olive Lembe Kabila. Oh. Oui. Na ba don, na kosunga bato, na koyede bato, na kosunga peuple congolais. Bellevue eza na esprit wana. Eza mabe eza wapi? Balandaka toujours moto oyo, balandaka toujours moto oyo osala makambo malamu. Soki alingi akoma mama Olive ya comédien, mabe eza meme mama Olive place azali kosepela bi oui, akoma akoma mama Olive ya comédien parce que eza nzela oyo ngai nalakisaki ye. Mais nde toyoka nde ça se murmure que ba écarter pa mama esali bino nde. Ko écarter, ko écarter te, lokola mama lokola lokola toyoka yango te na kondima yango te. Ah. Ena toyoka yango te na kondima yango nde. Na ba voyage azotikala. Elobi eloko te, voyage voyage nyonso ya mama eza eza obligatoire te kafo Bellevue azala bato baza ebele bato baza ebele bajournaliste mpe bakendaka ye oza mpe bénéficier na kinga kati ondo kende mpe te bénéfice na ngai kinga kati par rapport à nini te ondo kende mpe bando benga yo mpe kino bacomédien bando benga bango mais ça oui nakenda kenda tokenda tokenda pa tokutana mama ya nyonso chaque fois tokutana kuta ben oui wana opona motu te apona motu alingi ntango bénéfice ko azalaki nde ba comédie bazalaki penza na bisengo. Ah. Nazoyebisa yo te. Natangi kombo motu te. Natangi kombo ya motu hmm. te. Hmm. Natangi kombo ya Bellevue. Très bien. Ntango Bellevue azalaki mingi kole seri na mère, bakomeli nyonso ya théâtre bayebi yango ba se retrouva. Lelo ba se retrouver sous te. Parce que aza kolobela bango. Kosengela bango. Lelo azali bakomedi ba se retrouver sous te. Non, lokola sikoyo Bellevue aza sous kole penza mama te papa nde ezalaki liboso mm. yo mate bakomedi bakenda so epai te bakenda so ba glm bakenda so ba gb bakenda so baza lelo bakanga porte nayebi te ntango baa lelo te mpo nayebi na te babaka kuna lelo ntango nayebi na nga te nayebi na nga te bango baza kuna nga nayebi na nga bango te tala tvt oh. nga na otalisa yo ke ntango Bellevue azalaki naotanga kuba Bellevue bacomédien bandi kosepela ata obeli batindeli yo enveloppe okotuna bacomédien nyonso bakobi biso vérité nakenda susu ozo comprendre eh, ba vérité ba vérité nde yango bomonaka ebimisaka bato mabe or vérité eza vérité bobenga bacomédien botuna bango baso bakendaka susu so babougeaka susu babi parce que moko alinga kuna yango kolinga eza mabe te owati kolinga eza mabe kolinga eza mabe mabe eza wapi mobali asepeli na mwasi mabe eza wapi marié eza mabe oh nabi eh oh maman aza mwana moke oh olingi mutu soki c'est vrai eza ndenge wana olingi mutu yo sepeli na mutu wana obanda te okanga motema papa bolingo eza bolingo bolingo eza bolingo nga so na kokanga motema te so naluli mutu wana ata oza ministre eh. na olinga bakanga bakenda batina na kasho ah, nga ata ministre a ah, ministre kitoko ah, te anga na risque amoka azala mari alias na loboko eh. wana kogele eh, so abombi yango na risque bakanga so bakanga bolingo bolingo bakangaka sentiment bolingo te okufa hmm. moto atala atala bi eh atala Bellevue kani la patron ma chérie mwasi kitoko asekaka kaka voi moke hmm. so ake baloba mpe kaka alobaka moke kaka lokola eza mabe mpe kobala akuku. Kobala en cachette eza mabe? Yo oyebi, yo oyebi combien de personnes na Kinshasa oyo babala en cachette? Eh. Nzambe. Combien de personnes na Kinshasa oyo soki oza invité to oza invité te? Est-ce que en cachette ya ndeni? Eza yo moko. Ya deux personnes ntango mosusu. Bayeba te. Ozomona fête ya deux personnes. Soki na fête ya deux personnes en cachette yango wana. Soki dabala bafandaki baliaki bamelaki. Eza en cachette te. Mais star lokola elobi eloko moko te. Eza eza obligé te po ya kolia lokoso ya kolia komela. Tobola tobola biso tobola biso. Voilà. Biso na famille tolendia. Lia na omela na yo tobola biso lokoso biloba lobo en filmer bo filmer boye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.